bandeko balandi yalolaka top congre fm mingi mpenza ya magazine politique os ops ezali okobamagazine politiqe alolaka to congo fm oyo ekozongelaka na bozindo nyonso ya motuya oyo etambwsaki biso poso mobimba bongo bandeko balandi lokola boyebi poso eetokolobela mingi mpenza boniboni bapionne ya udpes baoyo babazali lokola boko kati ya bacadre mpe bamembre ya udpes bango bafstige etion ya ndeko augustin kabuya na janmar

nakatiyalodengumbngb pe moambi yaafdcbebo oambi yasea tokolobela pe makambo mamatal mingi mpenza politikeya ekolo kongo dmoratindakisa iondedéfiance soki ntango ekozala na boye bandeko balandi lokolamomesano nazali na esengo ya koyamba mpo na bino lelo sectrgnral yas ndeko augustin cabuya na ye nde tokolobela nyonso eye ya politikue etambwisaki biso pɔsi mobimba ndeko augustin cabuya napesi yo moli mbote mama miriam boni o toza malamu na ngolo a nzambe leloo soki otali gestio ya yo na duo cabuya cabund a la tete ya ude pes bino moko bozomona ezokende malamu to ezokende malamu te matɔndo mingi ndekoa la moto nana you n'a émis yo. que même ce qu'entreprise et d'accord fonctionner objectif au bat n'y en gestionnaire membres membre à l'entreprise base à objectif mon goy à poursuivre les résultats Résultat, n'habitent aux dames collo banda tozo cambaye dpc zanine c'est ce qu'il fallait poser comme question

kategorie bien kualité ya bato songoloke baza bapionnier puiske place oyo ya bapionnier wana ye abware manger oyo toko mpe koloba oyo toko mpe kostoproclame ko komeetande pionniersi ah, nalingaki koyoka motuna wana komsa mm. narepondre yo omoni ndeko miriame cet tres malhonete soki oyoki motu ayebisi yo ndenge wana ntango baza kolobake tozwa kokamba idepese mabe Mais Bangou, Bamibengi, bengi bah Wan. Ce qui a été création à IDP, et salama, le 15 février 1982. Mais IDPS est comme un pouvoir n'ambulanin. Est-ce qu'un homme sérieux peut dire ce que vous venez de dire là, maman? Je tu vas comme mais ma, bah, caprice na Bangote si la place publique puisque moi je suis bien placé pour, na, pour répondre à bas.

c'est vraiment un raisonnement de sagesse, Madame Myriam. Mais bah, le biais, c'est que c'est un mandat saio. spécial. C'est là qu'il y C'est n'importe quoi ce que vous avez à réfléchir. Le problème, c'est la gestion ou un mandat spécial. Puisque, si réfléchir n'est pas allez voir que Myriam, ceux qui ont fait le départ, ils ont fait un et tenir les gens ont été touchés par omoni bato oyo bazobimisa biloko wana soki omemi ye ntina mozola ya chisekedi akozonga te pis ekrashe meme si la memoire détienne chisekedi kabunde ekabuya toonore komba toparacheve komba étienne chisekedi cea seseki fe la fierte lelo madame miriam conlevey opas bakoki kofalsifie histwire ya idpeste idpese ete arrive au pouvoir Avec bateau, Lelo, lo baza ko ko boa ke la so inamisuana. Baza la nazako lo clairement, puisque je ne pouvais pas parler de notre famille politique à travers les médias. Mais loco la bangou balinito lo belango. Combien le combat Etienne Tisekedi? Qu'est-ce qui s'est passé que le 10 décembre 2010, Etienne Tisekedi a se retrouvé à puisque biso ban oto zaki si ma papa Etienne Tu toi accompagné yé. tango akufi tozwi conscience ke papa akufi tokrashe na memoire naeto tohonore memoire naye toparachever komba na ye eomona categori moko boya bato ebimi balobi ke gestion keles l' objectif dun parti politique madame miriam

ngai na lingi kaa tolobelaka place wana ndeko cabund aza premier vice président ya assemblé nationale bálongola nanu la personne de cabund batya pembeni bázwaka ba fonctio poste oyo aza koocipe wana ndeko miriam soki baza kolobela makambo ya gestio tuna kaka baoyo nyonso ba o y baza kotia bamakelele wana combien cotise pour les parti puiske batexte na biso ezoloba bákotise omoni babiloko wana soki nabandi koloba ngo neti a ekozala soni mmpo na, ba, e la, so na parti ekozala malamu tezelanasilisa place wana ntango okay. baza kolobake toza kogere mabe batikaki parti oyo na balabala mei n nou, nousavons muye nomai o tokomisi partie te na pouvoir lelo bazobenga udpes partie de lopposition te baza kobenga udps parti a pouvor misele psl

par rapport à ma maman, Pour la il y a de gestion et de pêche, ils ont posé problème malgré vos Mboka. Euh, maman Miriam, au moins les sous-loucoutes amis balè. Maman Christine Manson, enseignante dans Montamba, amba qui première vice présidente de la ligue des femmes. Bandoya après Madame Oya Zalakiwana, première vice présidente. Tango Oya Zalaki comme présidente de la Ligue des Femmes à quel gouvernement Maman wana a sali intérim dans ti... la Banda 2019. Vous malam Banda 2019, Maman Christine Manson, elle a sala intérim. le loto commis en 2021, automatiquement, elle change à commis pour la décision finale. C'est méchant. Si vous pouvez Attendez, attendez, hmm. attendez, madame. Attendez. Il ne faut plus que les populations ne soient pas Maman Wana Azalaki, vice-présidente de la Ligue des Femmes. Décision signée par l'actuel la président de la République, Tango Azalaki, président de mama Maman a été cette décision. Ce n'était ni Kabound ni Kabouya qui m'a proposé. Et les biloko nyonso bazoloba wana eza babiloko akoyokisa nayango parti na biso nsoni biso tosali eloko nini tokonstataki ke na parti na niveau ya league de femme boyokani ezalaki te tobengi bamama wana totravaye na bango nyonso bacourat nyonso toyebisi bango ke bamama bazalaka bato ya bwanya bato ya kimia na bandako tolingi bozala na komité moko bamama wana mpo ba ba toza na radio bamama wana batendance nyonso bayei na baliste na bango biso tozwi kaka baliste na bango tosangisi mabe tosali ezali wapi ab ba ntango baza kolobakeno vl voilà, eh, bamama batomboki wi oui, n demorai m soki tolobi mpo na makambo akolakela mabe naza koaborde place wana bamama bango moko le prmier jour le mardi tango décision nebimi les images sont là ba maman a ba kay ko loe ba fanfar Baye ba beti ba beti ba sepeli bazinga a pied levé ba ni même koutou ba me mangana chipo nga lobité mama nga itosali sali musala ba le les premiers jours les mardis les samedis les images sont là au tala ki o le kanaki na centre euh, na nini na 16e -ri. tango nabengisaki bamama nyonso alige de femme bamama nyonso bamama veuve bazalaki plus de 3 mama bayaki wana baimage eza wana omonaki yango jour oyo naza kopesa bamama veuve bangombe bavivre na bango mpo mm -hmm. na kofelicite ko bango toujour kaka bamama moko wana maintnant le mardi prochain ekomake basiliki e baimage pe ezali ntango baproblème ba bayebisinga ezalaki mm bamakambo oyo balingaki koloba ko wana te bapesaki nga baversio mosusu ya makambo barevendicatio na bango epuis le jour suvan 1 jo après bamosusu mpe ntango bayoki keba oyo batombolaki ndenge olobaki wana baye lisusu bayei kozwela nga api na ndako basiliki balobi oyo akotushe yo akokutana na biso moto zedre tokende nadebaa tedeba wana kabundu na kabuya mm. baza babien eme ya bamamaupssoki bokangi miso bolobi ete et ntd bisika aza kuna aosepela mosalnaza koyebisa yo ke mei komatesk etienne tisekedi akosepela na biso te etienne tisekedi amene komba na ye ya oppositio banda le 15 février 1982 aza ba na bacolaboratere e. ba na ye inaveque des vagabon politique oyo bakozala na ye na ntɔngɔ na butu baza epaa mobutbtoyonsoyo babundaietumanapbaa ko toza kokende mm. naza korepondre yo kointerrompre nga okay. bongoo naza perdrede file did naza koloba boyeeeza ebele mm. me ntango mm. mo ozopose motuna tikelanga narepode puiske omoni mutuna wana baauditer ebele balingi bayokake naza koloba nini okay. eloko nazakoye biso eza boye etieni tisekedi akosepela place azali parceqe bitumbu oyo abundaki oyo par mal chance atambolanab vagabond politique na batraitre oyo bazalaki na ntongo baza na ye na butu baza na mobutu na butu baza na josepf kabila na butu baza na lorent desire kabila sesa le danger oyo akutanaki na ngo mei lelo place azali azaloba nzambe merci bano natikaki bakomisi mosala na ngati na nsuka madame miriam naza kotuna yo parti politique nyonso oyo objectif nango ezalaka nini Réponse est très simple, conquête il y a pouvoir conquête la pouvoir na conservation il y a pouvoir on a le plus longtemps possible lelo nazak ojeb sayo n'a chose exemple moko banal maman tango bat bazako lo baba bazako fongola munoko bazako loba bazako dénigrer biso mais aujourd'hui nous nous faisons la fierté de l'indépendance nous avons amené l'indépendance au pouvoir les gens doivent reconnaître ça malgré leur méchanceté l'histoire retiendra ceci il y a eu un Jean-Marc il y a eu un Augustin Kaboué, avec ah, d'autres membres du parti qui ont amené l'idée au pouvoir. Aujourd'hui, nous avons un felicité du notre président de la République, Obisso Tottikalok, trahié, mm. tôt que naéti acommené na à pouvoir. Yavou, je vais chiter yavou, par là, yavou, je, yavou, va yavou. Jiter, voilà, je vais okay. chiter, je vais mm. chiter, naza ko mm. naza zo exemplement ko amouké pour clore ce débat là. Tosa ko zo équipe nationale y a France, oyaban Michel Platini. babetacoupe du monde na ndenge nyonso bapesa francecoupe tee soki tozwi equipe de france oyo ya bazinedin zidan epesa france coupe du monde soki tozwi brésil ya badr socrates bazio babetaaaasi aesa ba ba brsil coupe du monde te ai soki ozwi brésil ya baromario baronaldino bapesa brésil coupe deba eza te qu'on nous, qu nous aime ou qu'on nous aime pas nous avons marqué l'histoire oui, de l'UDPS ça ne quoi. sert à rien de, de parler d'aller de, de, étaler la haine sur la place publique et puis quand vous dites que bateau bobu bango bon, puis teke, pona y d'abord notre slogan c'est le peuple d'abord ce jour-là, le chef de l'État ne sera pas jugé par les souverains primaires parce que bah, toi, de Pes bah, se retrouve à qui Notre combat, c'est le bien-être social. Et les gens doivent comprendre ça une fois pour toutes. Moi, je peux aller plus loin, madame. Panjisango. Bokende, je lance un défi à quiconque. Bokende n'a de Puisque nos textes sont clairs, c'est le secrétaire général qui gère le parti au quotidien. Yebisabango. tout n'a alakisiwaata bon de dépense moko oyo kabuya atikalá komisa ata 1 fr mpo na kosomba ata caribaa kotia na motuka na ye so na boya makambo nyonso wana natravay kaka ndenge naza kotrave wana soki mutu aye ayoki mawa keno olelo oyo vrimen boza kobanza nini ndenge bomonaki hotel de ville epekisaki lamuka kotambola p est bango malgré ba insistait kotambola les 15 bon merci madame Miriam naza ko répondre ona ali kambwana na ebi ke touti qu'aborder li kamboyo ou euti koleka dans mes habitations nalinga qu'aborder problème nabi soir partir na place publique te. mais ça j'avais trouvé que c'était une provocation il fallait na répondre yango c'est ce que je viens de faire maintenant mm. et eh, à ce qui concerne question nayo oya ya Lamuka pour la marche na bango. deko Miriam nga na ko ebisoboy. ka makambo pour la prestige. Même place eh, eh, député national Martin Fayulu et député national Mozito Bavandi. Mais j'insiste beaucoup si le député national Fayulu ayebi bien que en face de lui, ezana bato bazana expérience makasi na makambo e na oye opposition qui yé. piske ye azweli makambo ya nkomba ya oppositio na katikati biso 37 ano tolobaka wana tolobakango mpo na komedi a... te yoka motu amemi fayulu sesonami albert moleka me mpo nini bokendeke nsima aiecete kotuna albert moleka piske il ankoro anvi koma faulo se retruv parmi no biloko wana bolingaka na yawa mpo botuna nga nalobi l doit encore apprendre les combats de l'opposition. Je pèse bien mes mots. Et je sais de quoi je parle. Bissotoye, comment est-ce qu'on peut pousser un régime à la faute Mais Fayoulou n'a pas eu de notion. C'est ce qui s'est passé. Et puis au bien que Fayoulou, c'est une invention de Genève. Et puis fabriqué un manque de respect. Comment est-ce qu'il pouvait réussir

que fayou lui faut apprendre encore plus comment est-ce que Bassala Kambwa combat à opposition. pour niis maintenant je réponds à votre question okay. puisque au bandeau linga opposé bon, bon tant répondre. a le but est c'est celui-là qui apprendre mingi d'égérie Bassala Kabi tumba à opposition. Et ça bitumba te que oya continue à bana mo ko boyo baya bana même t'en a comba à opposition ango les gars à la télévision fina siko yo yoka n'azako yibo soy un vrai opposan alingaki komene komba na ye sans même koseplaindre na oyo oza kolobake hôtel de ville apekisaki eceque Eske...

mais maintenant en hmm. toute objectivité. Okay. Il faut que tuna est-ce que makambote de ville à Ezaya solo to esa puisque ngai Na za frapper na décision wana. Décision ya ko wana ngamoko na za ki frapper. De deux. Tango tolobaki makambu ronsar malonda. Vous avez protesté contre la désignation à Roçar Malone. Vous avez frappé dans ce moment-là C'est là que vous avez opposé à la question. C'est ce que vous avez répondu à Myriam. Vous avez frappé dans la décision, il y a interdiction, il y a ba rassemblement, ba tebele, puisque vous na tourné dans la province. Dans la campagne de régionalisation, il y a parti dans la mission de PES, puisque vous la mis en ma en 2023. oaprenaki ke ntango natelemisaki yango ezalki na volonte na nga moko te ntango bakonzi ya mboka to aprendre quandmeme comment ko respecter baautorité oyo baza kogere mboka kopekisa marshe eza fayulu ye moko te mei le9 ge zwa image na biso na image ya fayulu mei ya fayulo ezaaki promenade desante. de santé pise o ya biso ya le9 e ntango autorité urbain a pequé ça qui marche dans Bissot Et ça politique a dépois des mesures faillu a dit bien que Bissot biseau, qui biseau, la lacrymogène, et il y a eu même des pertes en vie humaine. Mais il y a faillu il, il y a que non, au conseil, les 17. Tant on a dit que ça Il doit encore apprendre comment est-ce on mène les combats de l'opposition. Puisque l'autorité urbaine, tant on a insisté, insisté à l'obinine, bon, comme vous, vous, voulez toujours marcher. mngai nazoti o le7 ndeko miriam mpo na ekare ya 48he nde ngai naboya nalingaki kotia ye dev0n eftepetnda ya o aeo osilisi mama nazaksaoboye soki opoze motuna wana samefai rire mokambi ya villeyo kate oza kokende aza na ba informatio ebele On ne zan babiolo mususu par sentiment puisque batuana baza basé bas conseil de sécurité bas bas service kili kili ceux qui a monakiki na date d'abord un na nalanda bango nalanda autorité de la ville alobaki boy à part makamuya covid ouais ça dépend na santé na biso il y avait aussi la rentrée parlementaire et député mususu au Bavanda, à côté, à Tchangou. Or, point de départ, il y a député national Fayoulou et Zalaki Chango. Non, madame, il faut côté que la motounamoto, champ d'action naïe. Et puis, si réellement, député Fayoulou... On nous a insisté que Benghai est député. Mais c'est un élu. C'est un élu. Non, j'ai dit que c'est un élu il faut tout reconnaître pouvoir néanmoins c'est un élu ça vous fait mal quand on l'appelle élu c'est un député national il mérite une considération de ma part nakosala ndenge moko na ete yakofinayoyo olobi ete yo mpe oza frape nango sikoy oyo tomonaka na limete kuna bato bazalaka aumoins 5000 mokolo mo panda baesordramonaio bajipi mibale la polie eza koiruleaoolob ozaaazaapé puise ngai nazocontinue na mosala na nga te yakoreginamise parti naza apé parc Y Mais, y bon y et puis, il a aussi nous de la lobby. Est-ce que vraiment c'est sérieux et responsable même qu'organiser une manifestation les jours de la rentrée parlementaire Même ça. si on a. Et Journée internationale de démocratie, on va profiter de la lobby. Les 15, de écoutez, les 15 septembre, nous sommes tous les Or, autorité de la ville à la lobby, je suis d'accord avec vous

Et z'alla qui a loco moko a kô déjoué. zoloba. Augustin Kabuya, c'est comment est-ce qu'on peut pousser un régime à la faute? Or, devant y a zô mon abissau. Atako ba pekisa Mais pour pour réprimer, bah tu nous susubanaiki. Ngai. Té, nazo ba police. Kaswandol ba police a kabila C'est quoi police? Ah, loba, oui, loba. Police, a Félix qui s'est qu'est marche. deoa de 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 <laughs> est ceque repression zolobana -mon oh so mona yangooza moanze nayebiso ndeko miriam hmm. oyebi ke les Le... Le 2t o toza kocomemore bamartyre na biso oyo bazalaki reprime na bamarshe bato batika kotia makelele o iyai repression d tala ozomona ntango nazotala biloko wana basi batio ngai ndenge ozomonanga boye omoni barépressio ozoloba wana basi bakotsanga na bersi o omoni bapikue poya lapolise wana batienga na se wana me oyo bazobondela mutu bozokenda okotsona kati ya mutuka ovandi mpe bio ozoloba file ie ie ime

j'ai passé toute ma jeunesse dans l'opposition. Je sais de quoi je parle. Les gens qui sont venus pour avoir des Android ou mega Amiga ont été comme « Nayebi, ni ni pas maman. »« Nayebi. » J'ai vu mes amis tomber comme ça. En pleine marche. Mais il y a des gens qui c'est qui marche contre Ronsard Malon. Ah, oh et y a des gens qui marchent interdites ah, ah, ah. par oh l'hôtel oh de ville. Oh il oh y si, <laughs> Marche des gens qui marchent interdites par l'hôtel de ville. Mais mm. tout le mm. monde qui répression. Il y a des gens qui ont empêché la police et empêché la police avec bon? même brutalité. Tout le ah, monde qui bon? une marche. Il y a des gens qui ont été. Il omo ntango olobi eloko wana esalinga har de poulniniele nalobi omoni après émission nazotindelaka vidéo wana otl otalaka vido wana nalob boye come oza journaliste nayebi kozakanao na franc parle okoprésente no baexquise na bafamile yabato oyo bakwelaki makamba

yango motuna yanggeeboezalaki ntmen ntrenalobi oyo tuningake batikaki biso naligi mm. kokɔta na badétal te marshe mm. mm. oyo bareprimaka nayebi yango ya solo ndeko gustin cabuya tokende na a mm. to lombango mpenza tolobela makambo mayematani mingi mpenza bokutani ya yo na ndeko euh, <laughs> president ya senatasidyasena <laughs> Quoi, professeur Bat. Professeur Bat, c'est mm. quoi bureau, il Sénat, il secrétaire général, il IDEPES, le bureau de la Sénat, il y a bureau, bureau FDCT. Mm. Voilà. Dès que un Congolais qui reçoit un autre Congolais... den ndeko miriam omoni bamituna wana eza par respect nakwyebisa ke bapaya oyo pe balandaka oyo bayebaka lingala bakosepela nango te mpo anene ndeko baati aza membre ya union sacré augustin kab aza membre ya unio sacré sena wana tango bazosala répartition bapu, ya baposte union sacre azalaki consulte mpo na kopresenter bato na ye na baéchelo nyonso bire ezalaki wana union sacre nde ekweisaki pouvoir politike pouvoir politikue eza na balimite ndenge bato bazokanisela wana te ndeko baati kelele c Pona Koyamba, un responsable politique, surtout de la famille politique Yamoko Zambok, Asalima Benin. Est-ce que Boyokaki et Tokendeki Kuna ont comploté contre les institutions de la République Non. So so mm. C'est normal. Il n'y avait aucun complot contre la République de Komiriam. ndeko baati aza na dbl casket aza autorité morale ya afdc epi aza présida ya senat ya mboka na biso yonao etc bamakambo nyonso tosololaki wana yo oyebaki yango apar likambo moko ya koinforme ngake no ndenge biso tozali aboye kandida na biso na 2023 ezali tata mokonzi ya mboka oza kokroire na modeste bayatilikwebo lelo no no toyokana malamu kocréer polemike te ke akosi oyo asali boye aza partenere ya union sacre atransmetre ngai message ya makambo bango basalaki oyo biso tozalaki te mabe ezali wapi yango nalobi boye stcedaler nali na informe eloko moko mm. ndeko bayati nayebi ye lelo te te tozzolobela makambo ya lelo sikoy okoki koyebisa na bisonalobi ndeko bayi nayebi ye lelo te toyebi nayebi ye ya 2 as ny yango nalobatilikwebo ozamona tike aza kowelisa komema soutien wana yeah, ya ndeko flix cisekedi na2023 alorske na miniti hmm. oyo tozolobela nanu ndenge nini ah akobongola ndengeyakobika ya populatio o sikoyo lelo vous volez mefire rre eongo tango aza kolobake biso kandida na biso eza tata mokonzi ya ekolo mai tata mokonzi ya ekolo ntango akoprésenter politique générale na ye bin tekozala kuna te malo ezali important pour tout responsable politiue série eza important ndeko iriamaoo olomona yo aya njili okende koyamba bapep oyo ekolo rdc esombi topete parceke toiki ete ezali bapepo oyo partenariat ezali signé entre rdc na kenya mpona exploitation ya oyo etali échange ya makambo etali mibembo na nzela ya mpepo mai na ndeko matata tomonaki baavio eyaki kiba vita pe na oyo tozal nago ya lomumba préoccupationeza hmm. uh, e de, na iokendaki kuna alorsue bato mosus bakanisaki ete esombami nzokandi ezalipepo ya nyongo ndeko miriam ngai nakendeki namibengaki nami ngai moko te bakambi ya kompani ya congo airways batruvaki utile bainvite ngai mpe naya koparticipe na, na ceremonie de akisitio ya bapepo na bango oza mm -hmm. kolanda eza neti lelo bainvite oyo na fete ya mariage yo okomi na mariage obandi kotuna bapesaki doe boni ec bapesaki biloko boni te wana eza problème na yo te yo baenvite oyo nde nateayok dabord naza ministre ya transport te ngai soki otuni bapanzi sango nyonso

okomi na mariage okomi kotuna o boinvite ngai eza malamutc bopesakiymnyyangoeleanainenenai nazalaki wana mm. namoni pepo ekiti mm. basali seremoni ndenge basalaka bayebisi bisokebomata botepayongo mama ngai badétal nyonso wana nakendo oyebango mpo na interet nini oyebaite tango naza korepondre yo okay, ke ngai nazalaki invite invite mosala na ye eza ya korepondre na invitation eza teke ya kokende koyeba pepe oyo ememaki bato boni pepo oyo bansomi na mbongo boni mpepo oyo ezali ya nyongo upa a ce nétit pas mon problème

ntango bozalaki na fcc ná ntangorptre esalemi pace bazoopare euh, da wana no tala motu séri akolinga meme kotanga makambo oyo gestion ya fcc te oyokaki dabord ministre na biso ya transport akeki kodécouvrir 161 bs oyo bakeki kobomba na bamapangu mei bato oyo babombi wana banani si bato ya fcc bamandatre wanasi baandatre <laughs> nayebisa yo nalingi teke naloba makambo mpo na, na, na ngai nazoyoka bango mawa nazoyoka bango mawa batika population oyo apema estcek oyebi ke fcc ndenge baza wana baza ala base ya échece ya marse ya faul oyebi yango nalobi baza lase yaya ylanayebisao biso dpese tosala bamarshe babandaki koutorize ango te nalobi biso idpese tosala bamarshe esekwa kongo mobim babandaki koutorize ango te nazakoya bisoke omoni kaka libabe bututu oyo eyei koya ntango kaka bango babimi balobeo toza koacompae ndekoeza na biloko mibale oyo motu okorecupere na vi na yo te maloba oyo ekobima na munɔkɔ na yo ná ntango letemps onle récupere pas soki nayebisi yoke precupére 7 heres obien 8 here te egi ezokende ozolanda bien ndeko miriam bango ntango balobi biloko wanake baza na marshe wana nde population b abon bino bozongeli biso awal kenda osala marse na bato fcc baza la base ya échec ya marshe oyo epaza koyebisa oke ezahe Pour un homme politique sérieux, tu as là tant à zolé baké de cofaïoulu à sa dissous natal à quoi prendre et belé n'a combattu comme ça la position. Je sais de quoi je parle, je parle. mais il est bâtonner bac au benga pour bafinga. Mais c'est ça la réalité. Nazako le bas, il a encore beaucoup de choses à prendre dans les combats de l'opposition, puisque un vrai, un vrai opposant sait comment de pièges au régime, aux libération provisoire on a les libérations provisoires, il ya été le juste 17 jours après son incarcération. C'est ça votre question. Mais pourquoi, écoutez, quand on l'avait arrêté, est-ce que vous avez suivi les de faire une déclaration Ok Kené Koutalaïe? que Peter Kazadi n'a là non, ah bon, oui, voilà.

lelokoyanola bai mboka bayeba soki deja osi okenda mpe kotala ndeko ah, olobi no malamu mm. etceque comparaison ezali entre docer eteni et na président national ya inc l honorable vital camer tena tunia natuni kaka es okendda pe kotala ye yokanan koambrase ba mituna ebele te na likambo moko bon toke motuna ya libosoezali boye 17, au moment libération provisoire, il a été longtemps. Voilà, no noloboy. Ok. Tango Bakangaki, docteur était ni longtemps. Il dépasse, associé ni de près ni de loin dans l'arrestation. Il dépasse n'a jamais fait une déclaration au sujet de l'arrestation. Et c'est la même chose Tango a retrouvé liberté provisoire. De la même manière que tu apprends qu'on a barreaux sociaux, c'est de la même manière que tu apprends en ressources na barreaux sociaux. Il des personnes n'ont pas nous n'avons pas des commentaires de commentaires à faire là-dessus. Pourquoi To boyé comme que non va s'interférer qui na makambo ici en boka

oyo namonaki motu oyo azaki sur que akozonga na ye ngai natikaki bajuge devant leur propre conscience puiske meme ba acisatere wana ntango bafundaki zela c est très important puisque je merend comte ke bato aidepeise baza bakoba oh ata asali likambo te if bákanga ye ngai navivrenepar dbr de m mmetozkende mpo na makambo ya tsimportn kokende lombangu tekokata yango na mint na ngai ce très importan puiske olobi eloko moko très grave olobi ke ndenge okendeki no ngai naboyaki na mme koyebisa bamilita na biso me ntango nazolobakaeskima aocr ek pske bakiatre wana Il va démontrer que le noir, même quand on a la droite, n'apprenant qu'il y quand même quelque chose n'a Il a des choses qui vont aider à faire une infraction totale. Il y a ça, comme ça, au cangaï. Il a qui est incapable mais ils étaient prêts. Il y a les réseaux sociaux, kolobono, nous sommes en danger, notre vie est menacée, notre vie en danger, mais il est quand même dans des chaînes de télévision. Non non. Donc non, euh, non, euh, qu eu, okay. libération quoi ils sont OK. Ma kamboya vie soi des pèces makambwana pour lequel Jésus est Sala Musala na yango. non, to côté là on voit et puis pour moi mon moter mama baba. Nous sommes des bantous d'après tout. Quel est le mal que j'ai fait pour aller visiter un frère Ozaki en détention C'est quoi au Kenya, kenang moi andi kuviter cameré doté Non, au tuninga makambya Docteur Eteni. Et Souté la Wana Zela paix émission Moussoussou. Té, té, na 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 Parce oh, que qui est la même situation. Vital Kamere et Tissika Azali a na Nabino parce que il y a une saison dans le gouvernement, cash et koufate. Oui ou non?

Zele mission sous na Koya tolo belaka ka makambo ya arrestation ya vital. Ke olobi olobakango te parce que z'a interférence na justice. Nga mm. na zolo bana vie. Na lobi boye, mm. na lobi boy. De la même manière que to boyaki koloba makambo etali docteur et tein. Mm. Soki otali bien naide des pecs. Toboyaki kolobela makambo bon, ya arrestation. Na changer question na ngai. Na lobi boye. Po na nini okenda ko vital ka nakendate pour des raisons personnelles pour okay. écomater que ceux qui l'ont eu a subi liberté provisoire naie et comme les oh kabuya ya kendekota puisque mm -hmm. partout au kabou zako leka, leka okuma na baloboli comme ceux qui s'allument boie ne mangeons ni na zako leba ne me pousser pas qu'un jour bakangi yon zapo, bakanga, oh. le, oh, ya taion nengo zabo na l'obtenez bakanga c'est un exemple ceux qui naie kotala oh kabuya leka kibo. No, non nous sommes des bantous yango boya kokende kotala hey, oa bato bakolobapour hey, des rison personnele mm. yo geraka teléfone mm -hmm. na nga te nakozala nasololi nake kotala ete nakosolola ye na nzela asinga ok mm. mm. tokomi mm. na nsuka ya magazine opset ya mokolo mwa lelo ndeko augustin kabuya lelo oyo tokomi mpenza kokende na mi, mi, nsuka mituna mm. na nga esili emisio ekomi na nsuka na banza ete bato balandi uh, maazineost ya mokolo mwa lelo lelooyo Le bac de i conserve et conserver pour pouvoir qui nous retourne à Jésus des préoccupations. Non, oh, il oh, y a et comme parti politique ou un amour qui le et conquérir pouvoir lobby est éliminé na moi le cause pouvoir à moi non de à Jésus. Kat, Retour, il Il n'y a aucune formation politique à travers le monde il conquérir pouvoir et le boulot est Mais il faut hum. conserver le pouvoir a, akoya par des voies démocratiques. La démocratie, on a, on a dit, on a dit. est là. Mais, opozakibareponse na repondre yo olobi ke mpo na nini bolobaka ke bokogarder pouvoir bokoconserver pouvoir ti retour ya jésus yango nayebisi yo ke eza na lingomba moko te elobake pouvoir oyo to conquerire lobi tozolasha so yango to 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 tolobi teke tokoonsevir yango tokoconsevoir yango avec eh, le meme animatere dans le but d'épicer qu'on conservait pouvoir il dépense dans le but est que la personne telle va non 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 ce n'est pas ce que nous disons il faut dire la vérité aux auditeurs biso tosa kolobabo les lois ne se lisent en Afrique du Sud banda basu pouvoir nabango avec Mandela parti monsieur les juifs basa qu'on se organisait toujours comment conserver conservait pouvoir on c'est de la même manière mm. avec nous biso na ko imisobo indécomiriam bato ebele básapreter pour aller aux élection en 2023 makelele nyonso bato bazosala oyo biso tokopermettre glisema ata mokolo moko te gestion oza sur kue gestion yayo na ndeko jeanmar abund ekozongisa lisusu ndeko félix mpo na duxme manda c'esa la kestion owi naza kwyebisaoboye soki oyoki moto aza olobele oyo babiloko wana aza nde motema mabe Puisque il dépêche depuis le 15 février 1982. Mais il faut être fier de Jean-Marc Kabou, de Dogis Saint-Kabouya. Il faut être fier de nous. Le problème est Zanini. Au moins, ce n'est pas différent de Bateau, Kabou Oh, Kabouya, la place ou à Ils oublient que Kabouya est secrétaire général. Vous comprenez un peu. C'est ce que les gens ignorent. Ils voient la personne, mais ils ne voient pas ce qu'il a comme responsabilité. Les lots. Tant que vous avez gestion. Nabino s'assure, comme j'avais lu dans les réseaux sociaux, au nom de mon conseil, avec Kaboun de Kabouya, à cause de ça, c'est n'importe quoi. Les chefs avaient beaucoup rigolé, même sur ça. Le problème qui dérange, c'est quoi Il y a un problème qui dérange, c'est que je suis en train de me Pourtant, le niveau de raisonnement est battu. Il y a un problème qui Comme Augustin Kabouya n'a pas été en examen d'État, il y a un toute la journée. mutu nyonso abandaki kosenterese na likambo wana me naza koloba soki oke na chine o etsk okuta bana oyo bachinois wana ya mike bazotuna bango likambo ya papa kimbangu obien aimo ya presidet kasavour bazotuna bango makambo wana batunaka bango batoide

c'est le même, Makambo. Martin Fayoula a dit qu'il a marché. Il a dit que le président de la République. Non, ce que Fayoula a dit, ça relève de l'éducation que tout un chacun a reçue dans sa famille. Puisque ce que est même situation. Même police, même euh, responsable politique. ok Le président de la République ici, il a bloqué la police. Il n'a pas n'a Bango, n'a pas dit qu'il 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 n'a Peut-être que ça a été à Mais Fayoulou n'a pas seulement humilié le peuple congolais, il a humilié même son église. Puisque la personne qui le traite de tous les noms là, je parle pas de, de la personne de son excellence, monsieur le président de la République. Mais c'est son frère de l'Église. Quelle est l'image qu'il a donnée pour les croyants de son église? C'est comme ça qu'un jour, je chute par là. Et si vous demandez à Maître Peter, il va vous le dire. Ce jour-là, j'avais dit que je ne crois pas à ce monsieur. Je ne crois pas. Et ce qu'il a fait, c'est une honte pour les hommes politiques. Et je présente des excuses au nom de tous les responsables politiques. Puis c'était la médiocrité. Je vous dis, et puis. C'est quoi euh, Au monite qui. Non, c'est vraiment. C'est vraiment. Non, on bah a le Non, on n'a jamais. Écoutez, non, non, non. non. N n a pas cité. A ah. Je vous ai dit, ça relève de l'éducation de tout un chacun. Ok Bon, mais il la ma justice. Quoi Moi, je peux aller fabriquer Fayoulou devant la justice Je ne peux pas le faire. Ça, c'est le fabriquer. Je ne peux pas le faire. yok kinosepake bato oyo bazalaki nsima fayulu ezalki bato ya president moïse katumbi na president jan pierre bema Me mei ntanzela nanu ntango amakaki bango respect lui et son frère mozito bango mpe babenda bato na bango et ceke lelo naza kolobango le boye toebisa na baverité ko yo ozomona tala tolongona tol, tol, nabaterrain oyaono ndenge nazomona so, ba, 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 bazotnda bapei nabag moo ekendekofinga owyebike eloo ezoana pour voir laine la même cntre e le chef de létat félix cisekedi balingakotanga ombaisekedi tefélixiimaiyaa seki olobi lelo olivier À à Mais pour Félix Sekedi, c'était un crime. Non. Félix Sekedi n'avait pas de demandé de de que... Étienne de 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 puisse le mettre au monde. C'est le nom qu'il porte. Il doit porter le nom de son père. To comme il a magazine top 7 à Mokoulumalilo, Tu le bouton à mm. bouton de, de, de Miriam. Comparer... bapropo oyo faulo atenaki alégare ya chef de letat na bapropo oyo biso totena obien oyo chef deletat atenaki chef de letat abandaki kolobaki bino bapolisier tozobunda mpo na bino na bana na bino mei ye atraite bapolisier nako zongela yango te eza bilokoy mabe tokombi na nsuka ya magazine topset ya mokolo mwa lelo nakundoli te nayambaki sekrétare générale ya udopes augustin cabuya nai nde tolobelaki masoma matambwisaki biso na poso mobimba bokoba kokomela biso na page facebook topset top congo fm na nimero ya télefone ezali wana mpona mbala ezali koya nde tokutani na elongo na moi politike mosusu kima ya moboto omboka bino